nzambe azwi ngonga mpona kosala vite oyo ekende mokili mobimba etambola mokili mobimba bamama bwa oyo baza na Kinshasa bapapa bwa oyo baza na bamboka mosika mosika nyonso bamona video oyo tata mpona kosoutenir biso na priere mboka na biso oyo toza na kati este mobimba ebebi Ituri oyo professeur Ituri ebebi Bunagana ebebi Ruchuru ebebi partout Beni Mambasa komanda nyonso ebebi nsambe Dignité na biso ba mama lisusu na kati na mboka oyo ezali te tata Kala tango biso tokola ki nzambe na Israël toyeba ki te nsambe machete oyo ba parents na biso bazaki ko utiliser pona bilanga bazalaki koutilize koluka nango songo koluka nango kokata nango koni biloko nyonso me lelo oyo machete nzambe na israel ebongwani ekomi eloko ya koboma bato ebongwani ekomi eloko ya kokata bato nzambe na ngai biso bamama ya kongo tosambwe dignité na biso esili butu lokola moi baza kokata biso eza lokola toza lisusu na kati ya kongo te yondo pesa biso mboka oyo tata yondo pesa biso kongo nzambe nzambe arete nano misio machete na mboka oyo nzambe na israele biso bamama tosambwe dignité na biso esili bamibali na biso basili kaka mpona mashete oyo nzambe bato batiki kokata bilanga na mashete bakomi kokata nango baninga bakongole tokufi tokufi biso bamama ya este nzambe olobi nini mpona este oyo papa nzambe na biso bana batikali bitike baza kotelengana bana batikali bitike baza kopalangana basi baza baveve na babalabala papa tokimi bipai na bipai kolo na ye na mashete oyo kopresente arete misio katakata na mboka na Ituri na Nord Kivu este mobimba nzambe tozwa kimia balabala ya komanda Mambasa nzambe beni kolo arete kolo na ngai o nzambe ya Abrahama nzambe ya Meshake nzambe ya Jacob na ye liboso na yo nzambe ya Patrice Ngoi Musogo na ye liboso na yo nzambe ya Kalambai na ye liboso na yo nzambe ya Moise Matuta na ye liboso na yo arete mission ya koboma na Ituri arete mission na este mobimba nzambe nzala ekoti na mboka toyebi te biso bamama tokende wapi tokima wapi naye kolelepa na yo nzambe na israele pesa kime na mboka oyo baye basimbi mashete mpona koboma bato batika mashete oyo bazwa mashete bakende kokata nango bilanga papa nabeleli epa na yo nzambe na israele nzambe ofandisaka mboka kimia nzambe osalaka bikamo na mboka yaka koarete misio mashete na kati na kongo na biso nabondeli yo papa na eliki yake nzambe okopesa makasi lisusu na bakonzi ya mboka okopesa makasi mpona papa Kisekedi afandisa kimia na mboka oyo atika bapopulatio nyonso bazongisa arme bapopulatio nyonso batika makambo baza kosala bandimela bazonga bakoma bapopulatio simple yango nabeleli yo papa nayebi ete lisungi ekouta epa na yo na kombo na yesu kristo amen.